nazalaka na esengo makasi ya koyeba ete bozali ebele ya kozela pe ya kolanda CNL Congo nyuluka moko na lelo ebandi. Après étape ya Okatanga relique ya premier ministre mboka na biso Emery Patrice Lumumba et comment ki bongo ville promesse ya Kinshasa moko na lobby ya mbama ki bongo et pas ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Bolanda. Bilenge, ba mikolo, ba tata, pe ba mama, ba autorité, pe ba chef coutumier, ba s'inclinaki mokolo lendi devant cercueil ya Patrice Emery Lumumba, oyo ekomaki awa na Kinshasa, dernière étape ya pèlerinage mémorial, oyo ezali ko retracer vie ya héros ya indépendance ya République démocratique du Congo. Deuil national et bandaki na moment oyo avion oyo memaki depuis oyo pa wapi lino oyo ezalaki restitué le 20 juin na Belgique na République démocratique du Congo et kitaki au Katanga na sud-est et pa wapi Patrice Lumumba azalaki assassiné il y a 61 ans. Ba drapeau ezalaki en berne jusqu'à la cérémonie ya inhumation oyo ezali prévu mokolo ya jeudi. Lokola na ba étape ya Sankuru kuna na centre na terre natale na ye de Kisangani nord-est na ancien fief politique na ye pe Okatanga programme culturel pe religieux et bandaki mona Kinshasa et pa wapi relique ya premier ministre ya ex-Congo belge indépendant ezalaki accueilli na aéroport et pas yemoko président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Cortège kendaki directement na palais du peuple, siège ya parlement et pas wapi cercueil ezalaki recouvert na drapeau congolais pe ezali exposé na grande hall ya palais du peuple après ba défilé silencieux pe recueillement et bandaki batu ebele bazalaki na esplanade ya palais du peuple na ndenge ya kosakana te pona ko rendre ba dernier hommage na bango na oyo bango bazali ko considérer comme le père fondateur ya Congo belge actuelle République démocratique du Congo. Boyo tour à tour mwana ya Lumumba pe ba chef coutumier oyo tokutaki sur place ndenge ba témoignaki disent que les Kinois ne pensent qu'à des COP, à des choses pas toujours positives, mais on était agréablement surpris que les Kinois l'ont accueilli comme il se doit, comme leur héros, l'idole de beaucoup. Donc je suis satisfait en tant que Lumumbiste. Il trouve la seule authentification par le nouveau système qui est l'ADN, mais dans ce cas précis, si on faisait l'ADN, ça allait détruire, compte tenu du temps, ça allait détruire. Et donc, raison, on n'a pas accepté ça, mais avec le recoupement des autres informations, ils ont certifié que c'était bien. Nazali chef coutumier, na Sankuru, le village natal ya Patrice Emery Lumumba. Ngai moto nazali ko tambwisa ebembe wana. Nanda awa tina mboka na ngai na longwe na bango wana tokei Kisangani tokei Lubumbashi nde na komi nango awa. Ezali esengo te, ezali mawa. Puisque omona mwana akufa asali mbula Oktoba na moko tozomona ebembe te, tozomona toyebi ata trace te ke akufa. Peut-être tozakoloba ke abunga, peut-être, mais lelo de biso to préciser ke akufi penza, puisque tomoni le moment que ezolakisa biso ke ye akufi nde wana nde sengo na biso otomona ke awa nde tokundi ye. Ah oui, sikoyo tobandi ete molimo ya Patrice Emery Lumumba oyo azali héros national ya République démocratique du Congo ekopema na kimia awa na mboka na ye pour 61 ans après population congolaise ayebaki te nini ya ko banza est-ce que Lumumba azalaki réellement assassiné toté kasi na komona mino na ye kokoma awa na Kinshasa et confirmer ba congolais nyonso ke
Et effectivement, héros national Nabiso Akufaki Babomaki le 17 janvier 1961. Tozo Senga Kaka ete molimo ya Patrice Emery Lumumba et continue ko veiller na nation congolaise kaka ndenge batebele bazali ko souhaiter na yango. Tolo balisusu nini? Eke yo, oui. Parmi bato oyo bakufaki na Emery Patrice Lumumba, Joseph Okito pe azalaki kasi Joseph Okito azali na ni CNL abeteli bino parcours na Bolanda. Le 17 janvier 1961, Lumumba akufaka ye mokote, akufaka pembeni ya deux compagnons na ye. Oyo bato ebele bakoma na bango kobosana ezali Maurice Mpolo na Joseph Okito. Kasi lelo magazine CNL eponi kolobela bino parcours ya Joseph Okito. Topé portrait na ye azalaki nani réellement. Abotama le 5 février 1910 na Lusambo, na territoire ya Lusambo kuna na Congo belge. P akufaki le 17 janvier 1961 na Elisabethville, actuellement Lubumbashi, na état ya Okatanga. Azalaki homme politique congolais pe proche allié politique ya Patrice Emery Lumumba. Oyo a servi successivement comme deuxième vice-président du Sénat na juin 8 septembre 1960. Azalaki élu président ya nouveau bureau ya Sénat le 8 septembre 1960 après départ ya Jacques Massangu na fin juillet 1960 pour na état successionniste na Katanga. Pe ya Joseph Léo le 5 septembre 1960. Azalaki exécuté sikamoko na Patrice Emery Lumumba pe Maurice Mpolo kuna na Katanga le 17 janvier 1961 na République démocratique du Congo na tango ya kala République du Congo. Akufaki bongo na âge ya 50 ans pe azalaki membre ya MNC, c'est-à-dire Mouvement National Congolais. Comme carrière politique, Joseph Okito azali moko ya ba Congolais oyo administration coloniale belge et formaki pona ko assumer rôle ya commissaire ya district ya Sankuru. Joseph Okito abande ko banza ete formation ana elingaki aider pona future carrière politique na ye. Azalaki bongo envoyé na Lusambo pona ko observer commissaire ya district pe azalaki éduqué na ba principe ya administration pendant 1 heure par jour. Na 1958 afondaki pe akomaki président ya union rurale ya Congo, c'est-à-dire URICO na Mukuse oyo ekwendaki ko sangana na parti national ya progrès PNP na Mukuse. Après scission ya mouvement national du Congo na juillet 1958, Lumumba ayaki kokutana na Okito na Lusambo pe akonvekaki ya kosangisa ba force na bango. Congrès ya Luluabong na mars 1960 ezalaki bongo consacré na fusion ya IRECO na MNC pe Okito azwaki charge électorale ya ba candidat ya parti na Kasai pe na Maniema na Kivu. Na mars 1960 Joseph Okito a participé na congrès à Kuchu à Manango kuna na loja en tant que moko ya ba vice-président ya conférence. Plus tard, azalaki nommé sénateur ya province ya Kasai ya République indépendante du Congo. A concouraki pour na poste ya premier vice-président ya Sénat, mais a perdaki contre Jacques Massangu. Le 22 juin 1960, azalaki élu deuxième vice-président ya Sénat, puis le 11 juin, Katanga est déclaraki sécession na ye ya reste ya Congo. Pe na suite ba député pe ba sénateur ya parti sécessionniste lokola Jacques Massangu ba rejoindaki Katanga. Le 5 septembre, Premier ministre Lumumba azalaki limogé et pas président Joseph Kasavubu oyo a désigné qui na place naye président Joseph Léo comme nouveau premier ministre. Aussitôt élu président ya nouveau bureau ya Sénat, Okito a convoqué qui plénière ya Sénat pour na ko débattre na crise. Le 10 septembre 1960, Okito a convoqué qui bongo congrès ya parlement où il réhabilita qui Lumumba na ba fonction naye ya premier ministre. Commission parlementaire ya crise ezalaki créée ou ezalaki constituée na ba président il y a deux chambres ya parlement pe quelques sénateurs pe ba députés ya représentants ya secrétaire général ya ONU na titre observatoire. Joseph Okito a présidé qui commission le 13 septembre 1960 commission komaki na niveau ya ko concilier ba parti pe ko juguler na crise. Protocole d'accord ezalaki rédigé pe signé na ba parti nyonso. Président Kasavubu, premier ministre Lumumba pe deux présidents il y a ba chambre ya parlement peut représenter le secrétaire général de l'ONU.
Nabutu wana kaka le 13 septembre 1960 Okito aremetaki personnellement copie ya protocole d'accord na directeur ya Radio Nationale pour la diffusion. 14 septembre ya même année, Joseph Désiré Mobutu a réussi au coup d'état naye pe à suspendre chef de l'État, premier ministre pe gouvernement pe à journaki parlement. Fin novembre, Lumumba akimaki hostilité politique na capitale pour organiser nouveau gouvernement na Stelaiville actuellement qui sangani pe azalaki capturé avant que asilisa évasion na pe azalaki emprisonné na cas militaire et civil. Okito azalaki arrêté de manière préventive après qu'il quitte pe ensuite azalaki transféré na cas Léopoldville na ministre de la jeunesse pe sport Maurice Mpolo. Le 17 janvier 1961, discipline ya base azalaki affaibli pe 3 hommes bazalaki transportés na avion pour na Elisabethville, capitale ya état sécessionniste na Katanga. Une fois sur place, bazalaki brutalement torturé et pas Moïse Tchombe pe Godefroid Munongo, ba principaux rivaux politiques ya Lumumba pe ba dirigeant ya état sécessionniste. Kaka na butu wana moko na sima moninga bazalaki aligné na nzete pour na kozala exécuté na peloton ya exécution. Et Okito, Joseph Okito azalaki premier ya kozala abattu pendant que babandaki komemena nzete alobaki je vais qu'on s'occupe de ma femme et de mes enfants na Léopoldville actuellement Kinshasa. Moko na bango répondaki nous sommes au Katanga pas à Léo. Après exécution, son corps a été immédiatement placé na tombe na proximité. Lelo yoboyebi siko ke Lumumba kufaka imurota kufaka na batu o bazalaka tellement na posa ke Congo ebonga. Lelo ndenge kaka tokometa bino lobi ke tokobetela bino masolo ya batu oyo bakufaki na Lumumba totosi maloba na biso eke yo oui. Cette mois mokoka depuis que corps ya chef coutumier Mochu Victor ezala gardé na mort suite ya ba trouble oye bandaka ko régner et pas chef coutumier ya criminel monsieur Platini oyo azwaka bo continent intérimaire kasalinga konganzama akotisa bato na trouble pe population bazangaka moya kozala kimia pona kolela grand chef na bango oyo babandaka ko porter na motema na ndenge ya kosakana te kasi après ba attente après avoir koyoka plainte ya population ya village Bindibindi gouvernement de la République à travers ministre ya intérieur pe affaires coutumières bazwaki likanisi elongo na chef coutumier ya lelo oyo Willy Mabiala pona kokunda chef coutumier oyo Mocho Victor na ndenge bakundelaka ba chef coutumier pe na mabele oyo sengeli na yango mokolo ya samedi 25 juin oyo uti koleka ba obsèque ezalaki organisé ndenge esengeli po na mémoire ya homme d'état oyo pe moto monene ya village Bindibindi na kombo ya Mocho Victor. Ba autorité ya ndenge na ndenge bayaki ko rendre dernier hommage na oyo bango bandeki ko considérer homme intègre pe moto malamu oyo population ya Bindibindi balingaka pe balelaki na ndenge ya kosakana te. Boyoka après obsèque chef coutumier ya village Bindibindi grand chef Willy Mabiala ndenge apesaki communication pe impression na ye na ba obsèque oyo ndenge lekaki. Bon, message nazanango ezaka ko na remercier président de la République Fachi Beton, nazo remercier VPM ministre de l'Intérieur qui a fait coutumier, nazo remercier gouverneur à ville à Kinshasa, na remercier le ministre provincial et a fait coutumier à ville à Kinshasa pour na effort basali basunga biso natina na ene na ngai o na kitani fe mutio nde basungi biso ete akunda mamukolo ya lelo. Alors eza lo lenge na ngala baki chaque fois que na lingi mingi kimia na baki chaque fois que na bingi bingi fo kimia erenye batu nyonso bakolinga te kimia ezala na kati ya bingi bingi biso to kozala ba ennemi na bango po mboka lukaka kimia to lingi mobulu te na kati ya pleine capitale na kati ya mboka ba milice. Alors to boyaki boyebi ene na nga umeli mingi na mort que 7 mois ndeko mwana tombokaki ya boye bakuna mabela bakoko na ye etangu nga na ye lokola na lingaka kimia. C'est pour cela na kimia nyoso to solaki na libota
to permettre te to kunda ene na biso na kimia nyoso. Alors on a remercié Nzambe pe bakoko na ngai na mboka bingi bingi lokola pe basungi biso ko uta na morke ti kokoma na mboka ti to sala enterrement kimia bitumbate mutazokite. Alors ndelo lenge to lingi bingi bingi ezala Ah oui, boyende ezalaka moto soki a servir nation pi awei esengaka ifo kolela ye na bonheur o esengeli po na ko remercier ye na ba service nyonso o ya randaki na nation congolaise, surtout que po village bindibindi o ezali ko se retrouver na kati ya ville province ya Kinshasa na commune ya Ntsele ezalaka abandonné kasi moto nde ayaka kotombola yango po azalaka na ba initiative malamu. En tout cas, chef Willy Mabiala o yazu initiative ya kokunda enene na dignité nyonso pe azoki initiative ya kosalele mausolée ezali en tout cas ya ko féliciter. Tout le balisusu nini en tout cas tika ete molimo ya grand chef Victor Mucho et pe na kimia pe to souhaiter mokako swa na chef Willy Mabiala. Eke yo oui. babengaka ye mama tete kuna na commune ya matete azali na succès na ndenge ya kosakana te atekaka bamakala bafufu bolandelema oyo na cadre ya article 15. Mama oyo bozali komona babengaka ye mama tete azali femme commerçante, femme battante ndenge balobaka na lopoto atekaka bamakala bafufu ba épice kaka ndenge bozali komona na bilili mama oyo na cadre qui cherche abimaka na tongo akei kosomba biloko nyonso oyo mpona koteka. Mama tete ndenge bozali komona ye boye soki oye kosomba eloko awa ba prix na ye ebandaka na 200 francs ti likolo, c'est-à-dire atekaka makala ya 200 ti likolo, atekaka na fufu ya 200 ti likolo. Awa soki ozali na mwa muke na yo oye okosomba pe biloko olambi olie oza mobimba na ndenge kosakana tebo ka communication oyo la vente ngai na ngam na kangi masolo ya koto oyo nateka biloko na nga bien nateka fufu na prix ya bien sokoza na 300 pe o fufu etebi bien olesa mwana bebe okolesa pe bien teka na 200 pa population elia nyonso bien o sukali kili bamutu bazelinga ya ba 100 francs te kasi nga na kotia 100 francs po nasungala nga peple nga mère sociale nasungala nga peple soto keki na pena makala ya 200 zakate ya 300 okolamba na kochela yo nyonso na tiaka na nga essentiel kata na zwi na nga moke enaliesa na nga population nyonso na tekaka na nga eyi makambo ya boye nde tozali nango posa ya bamama bamibundelaka bayeba ndenge nini bakoki kosala mpo balesaka mpe libota malgré âge na bango ezali avancé kasi na bamouvement wana ekopermettre ye mpe aumela na mokili. Bamama nyonso bozwa exemple ya mama tete ndenge atekaka babiloko na ye awa. Mama oyo bozali komona aza na succès makasi na commune ya Matete na quartier Mboloko. Soki okomi wana otuni kaka nazoluka mama tete ozala mobimba na ndenge ya kosakana te. Eloko ekamusi biso makasi makala 200 na mboko oyo fufu ya 200 na mboko oyo ma social que yo oui. Ba homme mature ba salaki déclaration pour la sensibiliser batu na meeting o bazali na yango. Eindaki mabe kuna na district ya Tchangu na commune Masina. Association des hommes matures AHM na Mukuse oyo bazali membre ya Alliance pour l'alternance APA na Mukuse pe allié à MLC ba organisaki milulu monene lobby mokolo dimanche 26 juin 2022 et paiwapi bazwaki prise de contact pour annoncer matinée politique à monene oyo ekozala organisé na stade municipal ya Masina kuna mokola le 9 juillet 2022 na 9h. Association yaba homme mature oyo ekumba makademe de maître et paye moko pe n'impact na idéologie jeune moko ya kano na kombo ya gradi angendu oyo a se décida
qu'on se mettre na service ya population pe ya district ya Tchangu en particulier. Boyo Kayemoko ndenge apesaki communication après avoir causé la rencontre ou la prise de contact. Toza association ebengami na kombo Homme Mature. Association Homme Mature est un membre ya regroupement politique ebengami Alliance pour l'alternance APA en sigle. Et na yango tozo lengela mulungulu moko ya kafu na stade municipal ya Masina le 9 juillet. Yango toye ko benga peuple congolais nyonso et plus particulièrement bandeko nyonso ya Tchangu, Masina, Kimbanteke, Nsele, Maluku, Njil baya ebele le 9 juillet na stade ya municipal ya Masina baya koyoka makambu ya mboka eza matinée politique moko ya vérité eza matinée politique moko ekomema espoir eza matinée politique moko eko maniola vraiment lolenge mboka ezotambola na côté tozali na eloko nini ezosenga vraiment bayi mboka to bayi politique basala yango to bengi vraiment bandeko nyonso ya Tchangu bandeko nyonso ya République démocratique du Congo baya ebele le 9 juillet na stade municipal ya Masina baya koyoka APA première sortie politique na bango ekozala malamu mingi biso Homme Mature toza membre ya APA eza allié ya MLC parti cher ya président Jean-Pierre Bemba. Ah oui, toloba lisusu nini association ya ba Homme Mature oyo bazali membre ya alliance pour l'alternance APA na mokuse pe allié ya parti politique cher ya président Bemba Gombo oyo bengami na kombo MLC bazali déterminé ya ko accompagner population ya République démocratique du Congo pe ya district ya Tchangu en particulier oyo ezomi na ville province ya Kinshasa. Yo mama papa pe elenge oyo zali na posa ya kosadere na structure moko sérieuse pe pona kozwa ba information ya malonga pona République démocratique du Congo konyo comme na haute structure association des hommes matures bazali na disposition na bino pe ba biangi bino mokolo ya le 9 juillet na ngoko ya 9h kuna na matinée politique oyo kosalama na stade municipal ya Masina. Tolo balisi nini to pesi bino ka rendez-vous le 9 juillet pour bisope to kozala wana eke yo we police ya quartier 1 tozali na commune ya Njili bakangaki bakulu na bolanda. Tozali awa na commune ya Njili précisément na quartier 1 na la police ya Mbata oyo ekumbamaka epa ya major Rémi Malalaise atie ba jeune mibale oyo maboko ba jeune oyo bozali komona la police atie bango maboko pona nini boyoka ndenge lisolo bandaki ba jeune oyo mibale kaka ndenge boyebi président de la République soki azali koleka ba garde républicaine bazalaka accompagner toujours na la police pona kolandela masolo etali sécurité pona ndenge président de la République azali koleka ba jeune oyo babandaki kotambola la police atali bango pe batali la police atali bango lisusu bango pe batali la police babandi mbango c'est-à-dire tout la mwizi ya zaza na ndenge ya kosakana te la police akoyi na bango atala bango boye azalaki na ba machette na nzoto la police atuni bango bokataka bilanga ote bokataka mbila ote bosalaka na abattoir ote mekasi ba machette oyo bozo sana yango nini oto yebite la police amemi bango inde awa na société ya Mbata ya quartier 1 kotala ba jeune garçon oyo na ba information mususu oyo tozwaki sur place ba jeune oyo bafandaka na Njili quartier 13 c'est-à-dire basalaki biyoma kuna pona kokima endombi yango bayaki na quartier 1 pona bagele en attendant balande la situation kuna awa na quartier 1 babima lokola bana malamu kola la police ya Njili alalaka te achaki bango maboko boka communication oyo kaida ezaki tozali na jalonnage chef de l'état zoleka mais les manettes panzaka bango wana quand nous ba ke 99 jours ezaka bango 7 ezaka nzambi yemo moni ba soda panique do mutu bakangi yote babengo te comme na panique nebe police a interpellé tu pas na sac ba fongola sac boy des machettes. Bon, comme tu as ma réseau, à ce kangi mutu, tu vois moi réseau pour nous avoir des informations. Les deux informations là, à haute prison, qu'à la tête sur la conseiller wana. Et puis le grand maître à niveau ben à roi Al-Qaïda la 13 yewan.
donc nzamba ebele makambo eza ebele ndenge aza boye tozoza sikoyo équipe ya investigation kita sur le terrain bakokita neti na 13 to accueillir bainformation sur toi to charger propre mpo mbala oyo akende mpena ndenge mpena bakendaka nde aza moto okotike te longonia na la police na mosala kitoko oyo ozali kosala surtout la police ya mbata oyo ezalaka na quartier 1 na njili félicitation na mosala tika ete bajeune oyo bakende aki de droit mpe barépondre na bamabe na bango nyonso basali na Kinshasa mpe mikolo oyo tozali na crise ya bamasangu ya bamanyoko na bapondu mpe biloko ya ndenge na ndenge tika bakende nanu na kanya makasese balonela biso biloko oyo po tolia tovimba mabomu mpe to ya minene ekeyo oui. Botika to souhaiter ba joyeux anniversaire na Jonathan Kaboka. Les jeunes marketeurs profitent bien de ta journée, que du bonheur. Nabi que lelo champagne et romela mananenge ya kosakanati. Depuis Tunisie, tu as sa merci na DG ya bureau d'études Calais ya ITEC yenani ingénieur Azor Mukalenga ya la Narabiso Makasi aratarata édition moroté. Na ndaki na sengo ko bete bozala ke belé pour na édition mokona le kumama ke pa na ngamo kakisa kadi matukuta na bino na mikolo ezali ko ya. Keyo. Oui.